voilà, salut à tous nos fidèles internautes. Merci encore une fois de rester branchés devant voulais-je dire devant vos postes de télévision, non, voulais-je dire plutôt devant vos machines, devant vos téléphones, pourquoi pas devant vos iPads. Hein, connectés à www.bongania Media, site jusque là. Et je suis à vitesse du jour au jour. Nazobengango TGV à connexion. Alors rien à dire. Merci à toi, Dimitri Bongania, les cordons, les patrons, les grands réals derrière la caméra. Je vois celui qu'on appelle Denis. Je salue aussi tous nos fidèles internautes, tous nos abonnés au besoin d'Abisso depuis Canada, depuis États-Unis, depuis France, depuis Allemagne. Vous êtes tellement nombreux, depuis Afrique du Sud aussi, depuis Tanzanie. D'ailleurs, on a eu quelques commentaires depuis Kenya, Bujumbura, Nairobi. En tout cas, vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre en ces nets moments. Aujourd'hui, Ezali, c'est une émission spéciale. Émission spéciale, haute dénommée en spécial hommage à Papa Lutumba, le poète Lutumba Simaro Omassia, le poète Oyoyo a marqué vraiment musique congolaise de génération en génération. Alors, j'ai avec vous l'héritier, le successeur, parce qu'on a eu à faire une émission avec lui. Donc, parmi les émissions, il y a site Oyoyo, il était parmi invité Oyo. Vraiment, on aura qui site autant et Banda qui va faible commencement. Et l'émission était intitulée Les successeurs de Papa Lutumba, alors que à l'époque, Papa Lutumba était encore en vie. Mais non, là, Papa Lutumba n'est plus. Nous avons en face de vous, très chers internautes, Parfum d'hiver. Yoshi Bangula. Papa. Oui, papa. Par la grâce de Dieu, en tout cas, Dieu fait grâce, on est là. Et je suis accompagné de Doli Tasbir, notre guitariste de Wenge Musique à Maison Mère, comme d'habitude. Je commencerai par saluer mon leader, mon président Igwe de la Forêt, le Big Boss, le roi de la forêt, le phénomène Wiranson, le phénomène de la musique congolaise. Donc, parce que Wenge Musique à Maison Mère, c'est la maternité de la musique congolaise. Alors, je salue le leader, Igwe de la Forêt, et puis je vois de loin Maman Pasteur, Massideji Masaki, la maman d'Exaucé Glady. Donc voilà, Parfum d'hiver est là devant vous. Salut à tous ceux qui m'aiment bien. Donc voilà, Yoshi, c'est encore un plaisir que je sois vraiment devant toi comme ça pour une autre émission. Après celle que nous avons tournée, ça fait je sais plus si, en tout cas des années. En tout cas, je salue aussi Papa Po Bongania, le papa de notre papa, le papa de Dimitri Bongania. Vraiment, j'attends toujours. L'habitation hier a déjà de l'autre côté, mais Dimitri, comme ça, je ne sais pas. Mais bon, de toutes les façons, c'est un plaisir. Voilà. Voilà, merci encore une fois, c'est vraiment un plaisir. Parfum d'hiver. Aujourd'hui, spécialement aux invités, Poto Beta, les solos et à Papa Lutumba. Si. Alors, comme d'habitude, moi j'aime souvent, ton ayambarayo, on a préféré plus s'exprimer. En fait, qu'on s'exprimer dans le domaine où yozali. Si, si. Yozam da maloba mingi. Ah ouais. Maloba fobiso. Na ba avocat. Ah ouais. Yozam de mutu ya kunga. Donc mongongo. Ah ouais. Qu'on s'exprimer dans le domaine de façon oyoyo, mais que ça va plus na oyozali. Parce que moi déjà dans Simano. Déjà à alors, c'est une émission spécialement dédiée à hommage à Papa Lutumba Simaro, Azali grand poète. Premièrement, Papa Lutumba pour Nayo Azanani. Ah, Papa Lutumba, c'est un grand. On a habité. Azapena, on a Kokololo naïe. Parce que vu mon âge et puis son âge, on a Kokololo naïe par rapport à l'âge déjà, parce qu'il a traversé des générations. Azap monument, Azap bateau, dans le baraté monument, Tony Nepal, Lelo Azate, Azap parmi bateau Nayo Kara. Parce que dans la chanson Inexplorée, Nzembo nanga inexploré ou œuvre nango bima na kombo nanga inexploré ils sur YouTube tout ça ba biso beti inexploré avec Parfum d'hiver ba yoka il y a une partie là où j'ai dit nabotama nako lela delilu tete montero koseka na ekolina mokili domi kubanza atola musa bienga lina fukia una nikia bienga basalinga mabe c'est-à-dire j'ai dit na botama na kolela c'est-à-dire à la naissance eloko balaksaka bisote eza kolela c'est-à-dire mwana so abotami eloko balaksaka te asala déjà eza kolela mais ko seka to apprendre ngo au fil du temps de to vivre na mokili obi na zosko inspiration na
na botama na sukeli ngakangate mino na zina mokila ta ko boyinga ina sala nini tu vois donc na yo rada pero na depuis kala aloba ide na botama na sukeli ngangate bon mino na zina mokili mino ya bota biso après ata boyinga voilà na sala nini je me suis inspiré na bino ngape na boule kana cadre même lignée de réflexion ni la lobby na botama na kolela c'est-à-dire à la naissance to lela déjà chose qu'on nous apprend pas mais ko se katoye ko lango au fil du temps donc voilà il n'y ko loba déjà que papa on a papa mo na yo kakaye na yo kaye pe na continuer toujours ko yo kaye. Voilà, parfum d'hiver. Ouais. Aujourd'hui, en tout cas, vous supportez mon qui to dérouté vraiment comme tel thé. Si, merci. Mais moi alors moi des mots et que ça là que moi les bandes main to la plus normal je peux pas le tout. Au c'est qui déjà peut venir na yebi que wenge musika maison mère déjà ma solo ma camp. Ah, dans le bico tu merci. On a identité. Mais na yebi na. Mais aujourd'hui bah émission mo website biso que website biso ba na biso ba proposer ko to ba mbongo ba monter à Gaillard okende na ota pena ba internet okende place aux armes au boyaka au boudé en tout cas yo pena na mkentonga en tout cas les inséparables. Ah, Yoshina habité au Koselama na TV. Je suis l'un des rares. Ouais, je suis l'un des rares artistes, jeunes artistes. On a toujours courage à Rolobara que nazana nous place dans Salaki, mais lobby nangai na habité. Donc na tikala kolobate na TV na kotika éternellement place nazali na tikala kolobate ngai kakao na wanda langage nangai souvent nazananu awa place nazali lobby to habité. La preuve que na finga ba leader ba tout est place nazala kuna na en tout cas pour sentir moi langage déplacé na télé. Pour après maison mère sur BCBG après Fali après. Déjà je respecte ma groupe Nyonso et vraiment pour la bonne marche et culture congolaise. Je respecte déjà. Maison mère c'est l'équipe nationale de la musique congolaise. Vous comprenez maison mère dans l'étage Yasuka. C'est le groupe où on arriva déjà depuis mais bien sûr je dis ah mais oui ils qui parcours pour arriver place au Nazalelo vous comprenez chemin détourné il faut voilà chemin détourné parce que dans la vie moi j'ai une discipline phrase moi il a trop na mutu nazaranango quand tout le monde sait là où tu veux aller tu auras beaucoup d'embûches. Donc somo tuto ebi ke yoshelo ke n'est pas bonganya kuna ozwa vie pas bonganya kuna trésor mo eza kuna je ne pense pas que tout le monde au lingo va atteindre l'objectif voilà. C'est un peu moi démarche na ndenge zalaki à l'époque place Nazaki je tenais à ce que na koma permis dans le big boss le roi de la forêt na mona na mis sur Batumakasi encore une fois de plus mais il fallait le faire en silence et puis surtout dans le travail pour musala ka ande commission à place batikala ko lukangate pour revenir à ce que tu viens de dire tantôt là batikala ko lukangate batikala ko proposer le côté donc le phénomène où Ranson ne me connaissait pas déjà d'ailleurs pour intégrer mes hommes je suis allé voir le chef d'état-major Papi Kakol Sebondo et c'est par son truchement que j'ai intégré le groupe Wenge Musique à Maison Mère donc loin de là ba pesangani non donc côté Maison Mère par recommandation non même pas par recommandation c'est-à-dire au luka musala OK au talité au na tout à doli tasbi parce que yende mutu ya la bambiaga déjà na kuta na Maison Mère donc na kende ko lukaye parce qu'on se connaissait depuis na lukiye na bisende na la besoin na kota orchestre c'est lui qui m'a amené chez Papi Kakol. Vous comprenez donc comme on a chemin heureusement que gloire à Dieu qu'il pas allé une émission tout ça là na yaknde ko lukaye parce qu'on se connaissait déjà to beta déjà bandoulé déjà na ba quartier ndenge sala kaka ya kota ida Maison Mère déjà sala ida ba 4 ans kuna sur ndeni so ba 5 ans déjà sala kuna non c'est-à-dire dans la vie pour être un peu superficiel la vie photo visera toujours qu'on aller de l'avant qu'on marquer toujours un plus c'est-à-dire là où j'étais la salle qui tourne na sala na sali 11 ans bien que 11 ans bien que ces derniers temps bilobe les ama kasi kota vient ngai Didier Lacoste bilobe là au moins été na osenga na vraiment à ça la preuve de maturité et ça la bien mis ngaza mukolo na otikala na kota kotia na te aza mukolo aza vie mo na respecter toujours na otira la paix au fin a été je serai toujours reconnaissant par rapport à ba bon moment au to lekisi na ye pour na lobelaka ba bon moment donc voilà et vena ngai na sali 11 ans pa na ye na okakuta lo bana apprécier mais ya route na Maison Mère ça la même pas 5 ans
alongwa ke supatata sali même pas 3 ans bilongo longo mais ngai na sali 11 ans na ye abina pressé faut changer de mot pressé définition mikolizo ya photo lokena définition mususu poto bilo ba pressé il faut combien de temps voilà pour revenir à ta question c'est-à-dire toi il y a un système où on a évolué j'étais le chef d'orchestre national Yebi à groupe pour la place Zaki là où j'ai évolué pendant 11 ans et toi il y a un système où on a fait qu'il y a poto ça là 203 ans Fandi kuna biso de tirer la groupe j'ai géré le groupe oui musicien na kini pour gérer zali pangu bate pour ye babo répétaka bo répéter bo yoka si misu baba tata bana kuna misu tata bana neti guitariste so mo tata bana nef siko muta bongo siko ye bo répéter ne bisika lobit akeli sous le bébé sur repaye hayate donc il fallait moi tactique mo bo pour na gérer bango à l'absence ya leader o ezate que soit za kuna ndati ndaka mbongo pour gérer groupe je le faisais parce que ndé balo barso longo boko la mwana mutu zo le rola mwana nayo o boko les bien c'est un peu ndé nando gérer groupe wana et na moni que 3 ans na poto 2 mois na Kinshasa 2 ans na poto nini 1 mois na Kinshasa depuis to beta ratora na ba kermesse biso kermesse ratarate bala kermesse niveau tondo luxango il faut to zongo mais soka kermesse kangami ka bando longola ba tolo wana ba longola leader azongi poto bino su boko mi ko lukande ni bo vivre mais na mona que ça qui un peu de trop et comment moi trop parce que surtout ti attend pas na yo ba responsabilité to ba tâche aux aki nango 2 ans 3 ans passés et ça ba même tâche aux nango lelo ça dit et baki sami parce que au fil du temps d'être évoluer boy ba charge ba responsabilité so baki sam na mona que ça n'allait plus na système wana to bande ko évoluer et na hôtel na tel na ba groupe Kongo binan par rapport à mon timbre vocal par rapport à il y a moi carrure nanga moi ndenge nanga et puis par rapport à vision nanga déjà na visara déjà wangi musique à maison mais il fallait que j'aille toquer la porte kuna mais par où commencer ndena ko luka massa nanga ndeko nanga de litasbir c'est lui qui m'a amené na wengi à tout un singa na chef nanga et puis chef nanga meminga na sali test il a été meminga ka kota na sali test et voilà ba retenir ngati lelo ça fait 5 mois OK on va et puis formidable arrive quoi. Justement, justement, la question et puis je sais que Tasbir aussi aura son temps à s'exprimer. Justement, une question. 5 mois seulement na maison mère, Nzembo est formidable. Mais 11 ans, une chanson. Juste une chanson, il explorait. Mais là, il pressait qu'on a. Vous avez pressé ma classe. Là, je le confirme. Mais dans ceux qui ont 5 mois, il y a déjà une chanson. Et donc, aussi, à 2 ans, 3 ans, on a combien de Nzembo. Donc, c'est bientôt album alors. Non. Lingolo Bakarake, phénomène où ranson, Aza, leader Moro Akangela, talent porte. Yoshi, je te dirais une chose, moi je suis orphelin de père et de mère. Na regrettera quelquefois, bon, ça, des destins. Fallait basala. Bah, mon angandé na komisko ko évoluer puis le phénomène où ranson. Oza méga gigastar, il y a musique congolaise, il y a Afrique et tout. Donc, fallait basala. Mais, dommage que basa souté. Donc, lingo le baquet, le phénomène où ranson, Aza, leader Moro Boy Oyo, Akangela talent porté. Donc, il n'a pas fallu, et ça là, 10 ans, 50, 2 ans pour appeler Sangai, Nzembo na yemba. Na salika 5 mois. Mais atali, moi, talent mouké na zanangwa, biso na formé sous, na PC makambo. Et c'est ce que les gens entendent de formidable. Bayoka multi-voice. Le titre de la chanson. Non, là je me réserve, mais Nzembo Toembeli Igenzinga. Toembeli Igenzinga, bayoka Nzembo wala. Bayoka. Nabino Nyonso. Premièrement, formidable, ils ont combien de titres? Formidable, en fait. Tant on a acquis, on a écouté single, il fallait boire comme ça. Tant à mon arrivée, phénomène Atali, mais moi, on a retiré beauté, faut on a faire propulser, bah comprendre un peu moi au hasard nango. Et les lots sur bah bon parfum du vieux résaloukou, on a un dingue pay les lots aux mona, bah tu n'y a son a bah on m'appelle qu'on ignorait bah Didier Lacoste, tu yebi que bah ou t'as pas phénomène ou ranson. Attends ignorer mais bah tout mon qui les yebi. Vous se comprendre. Donc voilà pour ne citer que lui, phénomène peine esprit on a toujours ben non. Moi on a bimisa na mis sur battu puis formidable comme un grand projet, c'est-à-dire un album de plusieurs titres. Et je me réserve pour la titre. Je pense que Yemonde a le chapiteau à Oyebate, nombre de titres bohémien. Nous avons rassuré qu'à Bandeko, tout le balinga ouenge musique à maison, mais balinga le phénomène où ranson. Bon, yo capitaine, c'est formidable. Parce que faut le belater parce que chez moi il n'y a pas d'antivaleur. Ngaso yo kinga même des bayoka inexplorés. On a s'inspiré à Neil Armstrong, le premier homme à marcher sur la lune. Bon, yo capitaine bajar ka bandeng parce que c'est ma particularité quoi. Voilà. Est-ce que mais non
Zayomoko et Tenzemona formidable, ou bien il y a encore d'autres artistes, oh, bah, ça fait 5 mois, 6 mois, on peut attirer Nzembo. Je pense que le seul artiste dont le dernier en date, à Kota qui a intégré Maison Mère, la première équipe, ils ont Parfum d'hiver. On a sali 5 mois. Je suis le seul, au fait. Ils ont grâce. Bon, de toutes les façons, Papa Lutumba Tole la lelo, alors phrase mo zongelanga la mutu, chance c'est ça uniforme te pour biso sur la tande moko. Donc ceux qui chance c'est uniforme. Mais ceux là ti boyer mutu pas que somba chemise mo ya boyer, na pantalon mo ya boyer, ala ti po beaucoup kana. C'est-à-dire mutu no mutu za na ndenga botama, la preuve na horoscope mon namtana horoscope na ye tout ça même na ba ADN mon namtana ADN ya ndenge na ye donc bloko wana nyoso eza ndenge nzamba sala donc ngana ye eza libako eza grâce eza chance faveur na kutani nango par le roi de la forêt par rapport à le peu de talent que j'ai donc eza plaisir na pesi pe mbote en passant na mobeti nami vient na mobeti nami na Adrien qui ala na Paris wana mobeti nami boni basangwa Emma Wadol donc faut ko ça bon déjà pour bonganya na suka ya mabe. OK d'accord rapidement moi une chanson non préféré na nous ya Papa Lutumba. Ah, toi, Papa Lutumba. Tellement que c'est une émission spéciale hommage au Papa Lutumba. Commençons d'abord par une chanson de Papa Lutumba. Nabi Kesko, c'est à peine de te sentir encore une fois t'aspire. Ouais, donc dédié Nzembo déjà na Francine Mikoko. L'enzulukable Massa Olga Tunda quoi. Ah ouais. Testament pandeko na kotanga na kozongela e maloba ya bule baninga na kotanga na kolela e nasangi na mokili ba fami bosali ngai mabe igwe na sala fele wapi mokili sile singa lolendo lilo na ndimi papa bonganya po Testament pandeko na kotanga na kozongela e maloba ya boule baninga na kotanga na kolela e nasangi na mokili binemi bolesi ngai poison igwe na sala fele wapi mokili sili singa lolendo lelo na ndimi dolitasbir liwa ya boule sango lokola kake na matoye epesinga liboma na sangili kambonga na sala e bongwe loko pamba ekoki kosomba liwa te ya boule o lobi na pasi otalinga oseki opekisinga kolela kasola kakinga okobika olobi nanga na kende kolala e okosinga nde kokosana kei kolala simokati motema olingaki na sala te oliwo Kinga soni mama Dolitasbir ya boula lobina pasi otalinga oseki opekisinga kolela kasola kakinga okobika olobina ngana kende kolala okosinga nde kokosana kei kolala simokati motema atali loba te Jose soki ngai soni mama ya Jose o boule o salinga imabe wera nsone adefande kona mboka nini baninga nyonso moto nande kona ye vraiment o silisi elolendo ye nalala wapi mama nzela ya Bruxelles Paris na Londres bakotuna ngai nakozange yano niloba nino tiki na yebisa bango ngai maida miso ebonganya ye ya boula lendi na butu na lotio na ndoto osandene nga kolela kasola kakinga okobika simwa mwangongo benginga pembenye ola kisinga nde bana kasi boyi kotalanga na miso mole nanga osiliki nzoka ndoto ya mokuya mama ya Jose o boule osalinga imambe wera nsone adefande kona mboka nini baninga nyonso moto na ndeko na yesi maro silisi elolendo halala wapi mama ya boule lobi na pasi otalinga oseki opekisinga kolela okasola kakinga okobika olobi nanga oyoki mwanzala nalambela yo pepe supu na kei kolamba simokati motema atali loba te Jose salinga soni mama bole peselanga mbote na papa na mama bakenda
Mbole peselanga mbote na Luambo Makiadi. Mbole peselanga mbote na Kinkester. Lutumba ye papa. Simaro ye papa. Simaro beselanga imbote na Tabule ye Rochero. Simaro beselanga imbote na Marini Samu. Simaro beselanga imbote na Frank Lassane. Lutumba ye papa. Simaro ye papa. Lutumba ye papa. Voilà. Voilà, en tout cas, franchement, je sais que Bande Oiseau d'Abisso, cette chanson pour faire plaisir à Popol Bongania, les grands Eroya, voilà, Popol Bongania, il est là en train de nous suivre. Actuellement, Babi bientôt équipe nationale. Merci. Toujours cette chanson pour faire plaisir à celle qu'on appelle la reine d'Angleterre, donc la queen d'Angleterre, Gloria Maïnga, et la princesse d'Angleterre, Joriane Maïnga. Tango Yokaka, œuvre, il n'y a pas Lutumba. Est-ce que en toi, tu te dis, Torojol, sous Moutabongo? Ah ben oui, trop limité Nzambete, parce que Nzambé m'a tapé sur Papa Lutumba. Trop limité Nzambete. Donc, si Nzamba PC Papa Lutumba, pourquoi pas PC ça peut le voir na ballet. Bah roi Pelé Bayaka, Lelo ba Messi, ba Cristiano Pebaye, il y a d'autres encore qui viendront après. Donc, c'est une valeur que nous aurons perdue, mais eux a bien. L'artiste ne meurt pas. Œuvre na etikali donc nabi ke Olga Tunda Danao ya linga œuvre Papa Lutumba to kem ke musa international français ou ta Papa Chansa tozo le laka Papa Lutumba, c'est-à-dire tozo sou Papa Lutumba mususu, pourquoi pas, peut-être la personne qui est devant vous ici, peut-être to éviter wana ya Manzambe, on se comprendre. Donc voilà. Une question encore. Tant que le bakeno to ko limiter Nzambete. Est-ce que toi personnellement tu t'aimais aussi, parce que titre autre, c'est la émission précédente, le titre de l'émission, il y a une inspiration, il y a une influencé dans mon côté. Vraiment. Mais par rapport, il y a la réponse, par rapport, il y a savoir-faire, par rapport, il y a bagage, par rapport, il y a sagesse au bandé Kobimisa, malgré la fleur d'âge. Merci. Par rapport à ah mais bien sûr, bien sûr. Voilà. Ouais. Est-ce que tant que limiter Nzambete, tu t'es dit en toi que tu peux faire partie successeur, ou bien de toi-même tu te dis que oui, en tout cas parce que je suis le successeur de Papa Lutumba Simaro Massi. Et ça aura été, sauf que j'ai un peu du mal de parler de soi-même Ndenazala Awawa. Son Nathalie, grand artiste, le roi Michael Jackson, a jamais au Asa Danger, a jamais au meilleur artiste. Donc, il avait toujours ce langage-là du militaire. Moi, humilité et puis émulation. Et ça là qui katinaye, le fait de reconnaître, puis tout ça. Donc, ça, moi, ligne de compte, même Papa Lutumba, ça y est, le quoi là. Ça dit Papa Lutumba, n'a évité, Asa Moutou, a été mama benaye, mais dans le milieu musical, au yoke était déjà là-bas, au ayoka na katena na nyoyo azoboya mutu kingandi ndenge lelo tozana difficulté à l'acceptation de l'autre. Na makambo ane pa na eza akite, il a accepté et loko so eza bien au moins na obeta maboko kondima, et ça ma valeur de changa nazara nango. Donc pour ne pas parler de soi-même, na ebisio Ryoshi lelo na micro na yo Dimitri Bonganya azo filmer biso Papa Po Bonganya chez Salut Français ou ta Papa Chansa. Encore une chanson. Cette fois-là, non, je préfère Isara Papa Lutumba. Encore une chanson de Papa Lutumba. Encore une chanson de Papa Lutumba. Cette fois-là, la chanson, je la dédie à Junior Manitou, Odivengue, les Junior Manitou, il y a la monsieur Grenoble depuis Paris, depuis France. Ah ouais, on a dédié c'est mon préfecture de Lille, mon ami Champi, et puis on a président d'homme dans Lille, Midala Taylor Elengi. Ah, Midala Taylor, Dolitasbi. Kadi matala balingi ko bomanga mobesu nazali nanu kope manano nakufite oho. Ah, Midala Taylor. Mobali akabi ngai kado na baleki mbazalaki kobenga ngai ya na nzela ya sando ye oyo ye.
ngai komaneke nga mwana komenesa mobala tekeli biso likolo ya vengeance oyo Dolitasbi. fote ya mbanda te fote ya komelesa atekeli biso elamba ndenge moko mbampangi ye oyeye likambo nasala eleki lelo mbula zomi mobali akangela ngai kanda na motema ye tokolia tokomela ta nasengi pardon ye na motema boya kolimbisa ngai aye koboya ngai se ntango nalingi ye mingi angana nyokwami oyo oima oyoye nzamba sala ngai moke lokola tonga masini mbanda banga kanda na ngai te omalole oyoye imaimae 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 bolingo pasi oyoye ngai basala ngai moke lokola tonga masini banda banga kanda na ngai te omalole oyoyo moi j'ai mouru kado likambo nasala eleleki mulo na somi mobali akangela ngai kanda na motema ye tokolia tokomela ta nasengi pardon ye na motema boya kolimbisa ngai aye koboya ngai se ntango nalingi ye mingi anga na nyokwami oyo oima o mama ngana ngana o mama mobala sambwisi ngai likolo ya vengeance o mama moi j'ai mouru kado epai ya bongania kombo na ngai esili kosila kai mopala kristo mama ata na nganda limensi imaimae ya shibangula imaimae bolingo pasi mama. Franchement, là on peut applaudir quand même, non? Moi, ma beaucoup, ça là va bien. Kombongoye, le kinothérapeute. Hein? Voilà, Popol Bongani, en tout cas, je te salue. Ton Nazo Kozoemba. Franchement, de moi-même, je me dis, ce qui Papa Lutumba, Azala qui ont envie, pourquoi pas? Abenda ki oyimbila tanzembo moko. Nanda obulelo kana fort. Parmi la composition na ye. Nanda obulelo kana fort, mais bon, il est parti donc. Et aujourd'hui bana OK etikali na maboko ya nkomanda da chante. Tu te dis que et ko avancer et ko continue toujours de demeurer ndenge ba groupe monsieur tozomona ba leader ba kei ba obatikali de toi-même tu te dis quoi bana OK. Et puis, apparemment, c'est un papa qui déjà il a su quand même préparer. Un vrai sage prépare toujours l'avenir. Avant qu'il ait attiré le côté, déjà monté à côté. Et puis, il y a qui a tiré bana ok, na charge, un moment d'achat, je ne sais pas. Vraiment, ça qui déjà justement bien en passant la Pessima Sananga Souka na Paris Mbote, Idriss Atonda, c'est là-bas plein, mon frère. Ouais, déjà, un vrai sage prépare l'avenir. Hein, donc, avec un sage, et à préparer qui déjà relève, c'est très bien. Et c'est très rare de voir ce genre de choses dans la musique congolaise, qui a des sons vivants. Leader a préparé Moutoumoro Boué, et puis les leçons à Zate Moutou, on a déjà des sons vivants avant d'aller comme écouter la OK Jazz. Et c'était déjà une bonne chose. C'est ça déjà une initiative moi bien. Pourquoi pas te payer sa chance? Na OK Jazz en OK encore de l'avant. Ils ont problème tout ça toujours le souci que les musiques congolaises émergence dans la continuité à genre à œuvre oh ils ont toujours ils ont plaisir à biso quoi. Et aujourd'hui Papa Lutumba n'est plus. Alors Azal Susuna Bissoté à Tiki Bisso et Ndetoutio Loba a préparé qui déjà départ naïe à Tiki lo remonter na désordre. C'est que je sache nous faisons en ordre. Et les loyo ezamukolo yo corps naïe ezobimé je vais l'exposer dans la salle de spectacle il y a Palais du Peuple. D'ailleurs là je salue l'agence M France hein, de Marie-France Bangonim va décorer Palais du Peuple wana mon bah j'ai vrai marché.
décoré palais du peuple wana et sikawa pi bakotia corps et le grand poète Papa Lutumba, agence M France de Marie-France que je salue en passant. On a dit que juste après émission Balamoko Betandesco show pour 16h et le bateau qui est même ligne. Parfum d'hiver. Ah ouais Yoshi. Moi le moro ya maison mère après il y a biso ngona kokufa kaki ekubeta nzembo wana bakaki babebeta kipene suka moi maison mère quitter biso mokona kokufa kaki ekubeta attention moi loko musu Lutumba bo musu à maison mère et puis moi extrait kaka ya Boris na formidable à refrain à Pamba tous les cameraman on a série de dédicaces et puis tasbih au pétalaka ah ouais tara tasbih azaleo dadinga ngale célèbre pasi bango koloba na bango zaka na misapi quoi dadinga ngale célèbre ke Moussa français weta papa chansard Yannick Vango Mavungo soko salindeko ya bonheur na malheur nanga nakomi lokola mbisi na filet ya mai akoluka se sauver nzoka zomikanga de plus en plus na monyama rojeniwa Adoli mon cœur ke bananono fraîche ezali bosona ya eske tolingana kapota bayana soki ezali bongo natombeli yo bonne chance ya mabeti kala epananga mon seul souci est que tu sois toujours heureux malgré ma belle salanga rojeniwa loin de toi nasokoka na ngai to mwala lendo nazosala ya kiba mwasi mais sans effet roger motema na ngai ezali sita bolingono kota yo navige bongo mpe omona ndenge ya yo bolingo etondi erei ezolo ba oui oui Didi Kinwani je t'aime moi j'ouvre mon cœur chérie viens y entrer pour que nous puissions comprendre ensemble composer appeler amour ouais bolingo kuma beta nzoto vyo tika masamba Kinwani na mawaya ya Lolita Sbi yaka mbangu sauvegarder amurango est-ce que Josélie ma poita ndungu na yezo sala rajunguma akutakinga nazo senye makila na muteme zotanga tokazalaka mutwa kananga sai na l'hiver kala abominga lisusu de plus en plus teliko ikapretre na sambwe nanga nakomi okoma chibasu nakomi okanisa makambo ezasila te rochanie waba meranda banayo tikaki ngai awa motema mosimo ozo epasi eputa elobaki na ngai yo kozonga kokarisi ngai mais pourquoi lelo yo tiki ngai na bapeya badéception pourquoi bolingo ntango eyaka na bomo ya moto ememelaka moto surisai mais soki epesi mokongo etikaka moko alela ndenge komi kolelisa blandine mpemba ngana kwei mayanga chocho muya loin de toi nasokoka na ngai te mwala lenda nazosala ya kibo mwasi mais sans effet roger brinodika mibeko brinodika mibeko brinodika mibeko brinodika mibeko nasomba Sheraton et tout si le Gisèle se dit makamoto sololaki na yoshi bangula esalinga hi pasi hi yangala ya to misala lokola pobonganya sere sere oh mère de mère makika misala yara lokola kasama lebo jol pembe netambola nzoto lokola mombembe iyo kanzem nanga
nazokoka na ngai te mwala lendo nazosala ya kibo mwasi mais sans effet Roger. Bonganya ressenti idée hein. Voilà, Mukono Kufa Kake Robeta. Il y a Papa Lutumba, rapidement. Souka. Toli tasbi. Mokolo na kokufa kake kobeta tita chima olobela kabato maloba na ngai ya suka e moto na ngai bakamata basala monima soki mopaya haye balobela ye sango e bambanda bakosepela basinga na tiki binemi bakosepela biloko nga na tiki bashalu bakoloba apusaka lofundo ebembe ya soso matanga te nalanga nzembo nalangwa makambo mabele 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 la vie nangayo hoyaba yanke falanga na salaka ya mbenda na likaya mwasi ya boya ngai kasi kopo ya masanga te etoko na ngai na somba pona kiliba e toko luka tosipa miso tongo etanela na mesana kolata kaki na lipapa o pona yebi yo mokolo toko kufaka tokendeki na dra ya pembe ata osali risheto povi mabele o ngai na lila ye mama tongo etotie moimo kokota e butu ekoinda mokolo batalaki banganga libala oyo ya mwana na kati e masu ekokufaka libongo ekotikalaka mama na lola o sambelaka mpo na ngai ye simero masia ye mokili moko kofa masumu maleki kasi kombo ya nzambe kotikala seko e mondele ya sala mandoki ya koboma bato e kasi ya koboma verite mondele ya kokite nalanga nzembo nalangwa makambo mabele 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 kadiho ya mama tela mino lokola Santa Maria he kadi kabalanga enda motema mama oho kadi kabalanga enda motema mama oho mama oho mbata ya mokili mitema lukosa ngara gomi mama oho hebele basiba tandi Kinshasa bina baboni kakae libanza nanga kokana e ozelaki sena kende mobembo ye mama o yashi bangula e yashi o bonganya e shari kabalanga inda motema mama o kadina senga kisa motema o mama kadina senga kisa motema simaro ke simaro voilà quoi. Voilà, en tout cas merci merci à toi Parfum d'hiver, merci à Tasbir donc accompagné à Rufanda. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin déjà de cette émission. J'aimerais d'abord poser au moins une toute petite question. Et je ne pense pas que c'est la dernière question, mais on a vu que moi, volume 2, on a parler en long et en large. Aujourd'hui, on s'est exprimé non seulement devant, en fait, aujourd'hui, si je joue aujourd'hui, parce que par rapport au programme, il y a obsèque, il y a Papa Lutumba. Il y aura le temps, il y a qu'on s'exprimer non seulement devant la masse foule, il y a maison mère, mais aussi il y a mélomane, amoureux de la bonne musique, bateau, bakoya, koule la Papa Lutumba. Si. Premièrement, sentiment ni no koza na yango. Et aujourd'hui, Motoyo Bandayo Kozala, comme exemple, il n'est plus en vie. Face maintenant à cette foule-là.
oui que ils ont déjà opportunité mon boy ils ont des chances d'abord parce que oui rançon a parmi d'artistes oui bayamba déjà corps à Papa Lutumba ça parmi d'artistes oui ba ko prester au pena yebika wenge musique à maison mère déjà raté et si ko écouter ni sur un public mo un peu métissé c'est-à-dire bah papa bah nani bah jeune ils ont vraiment métissé public voilà et na presté liboso na bango na katia wenge musique à maison mère tout en interprétant bah différentes chansons il y a Papa Lutumba atiki libiso na habité sentiment là je ne sais pas ils ont un peu démesuré donc moi écoute na pas sa dimension dans ton dernier zaté mais ça sentiment vraiment immense ça ne se fait pas tout le jour ils ont m'embrouillé à me connaître sauter donc bah tu peux pas comprendre cette opportunité pesami déjà comprendre j'ai toujours été prêt ngata la lali na tongo na 6 heures so yé na oyimba et puis maison mère répertoire on a jour en oueza déjà non c'est déjà OK répertoire écoute maison mère tika pone za libulu tala depuis na côté 5 mois je dis une vérité na maîtriser dans répertoire nyoso te po banzembo lege belé moko na ebisio je dis nazo continuer ka travailler et mon benga tasbir parce que il y a kota kala ya za derrière répertoire nyoso na benga ya mo l'accent ko to eza ndenge nini pour répertoire eza muzindo mais je sais que quand on fait on peut et simba tasbir to comme na suka moi liloba pe na bokayo malgré Betty mais moi liloba Papa Lutumba zai pe moto elindanda. Alors, moi, liloba par rapport au Italie, obsèque naye liwa naye, et puis quelques salutations, na bandeko nyo surtout bazolanda tasbir. Merci pour la parole. Papa Lutumba, so la ninga bien misep nangeza ya Odemba. Ya OK Jazz. Wenge po beta ifuza la na makila wana ya misep ona ba beti la Papa Lutumba, ba Maika Mnang. Ba vena biso ya ba Olivier Timanga. Bébé il n'a pas so comprendre tout na ngai. Pour faire divers avant manakatuma il faut beta bien pour aimba bien na bo sanité Sandra Mabiala na bo sanité Lionti na bo sanité TV5 passe ça ba mota trop na bo sanité bana nyoso ya Paris Bruxelles Suisse vient na ITB Minos ITB divers on arriver ITB Minos na bo sanité sans paquet na bo sanité Christelle Mombo Patricia Kalukila na bosani pété Maman Lorette Diana Kiala ba masa na nganyo so famille na nganyo so Kiala na pesi ba mbote pesi bazali à trop merci beaucoup voilà merci tasbir parfait Yoshi Bangula donc est-ce qu'il y a une question échappée ngayo zaki na idée na poser mais na poser autre bon na habité mais apparemment nyo ça n'a posé apparemment non c'est non apparemment nyo ça posé nous sommes bombi ngande za kana na après na oyemba na après pour répondre à toutes les genres de questions. Voilà, mais non, Tonto Kabwana, je ne sais pas, nous avons Bakissa, et puis moi quelques dédicaces, pour le moment déjà, ils sont déjà prêts. Tara la dédicace, comme le roi liste à Bava. Donc, nous avons sa prof, na sorti pour va finir. Mais, c'est plus ça. Maître Yannick Van Mavon, on appelle son beau mon avocat, donc, na moni Francis et ouais, ta papa Chansard, l'homme du moment, na Zela Arak. Na moni Raoul Yembong, on a matadi Armandine Lulembi, Armandine Onyenje, puis na Mambali, na on appelle si nombote, na moni Moses Tim Joe, on appelle na yanga, ba famille. Venez na mon beti nami na Paris, wana na moni Adrien Kiala. Emma Wadol, oh, na Boularawati, na Boulé, Dimitri Bonganya, Erango, na Sizo, mais photo code na kati, Idrissa Tonda, na moni Odien Souka, Massananga, Francine Mikoko, l'enzulukable, na Paris, wana Yoshi Bangula, na PC Mboti, Francine Mikoko, l'enzulukable, Olga Tunda Danao, na vraiment ma commentaire, na yo salanga plaisir, d'adinga les célèbres na musika, venant à Kem Moussa l'international, la moni président d'homme na Lille. Président d'homme la Lille qui m'a toujours soutenu, en tout cas merci papa des cœurs, na rendre toujours ascenseur wana, na moni préfecture de Lille Jean-Pierre, Mida la Taylor Elengi, na yembe, puis bonheur lui, papa na Kassia, na Mirali, en tout cas merci pour na roloba quelque chose par rapport, na web sabandeko tout balinga wenge musika maison mère, balinga ndeko tout balinga en son Igo de la forêt, le big boss, formidable arrive. Donc vieux penana un méchant mot dans le bon, c'est-à-dire méchant de satisfaire, de plaire. Et na ba fanatique na union soit formidable zoya. Merci encore une fois de plus na espace. Pour bon yo kapenande na yembi na le big boss. Nsembo du début à la fin. Ngana big boss car merci le vieux fou la talate. Et puis ba solo fuko kutu baza déjà RCP là.
toujours chité déjà côté il y a studio parce que tout ça déjà 95% déjà il y a enregistrement et tout le bablo amikende ga ezalaka mardi mercredi jeudi tout dans la biso wana na la zamba playa wana na ba répétition na biso donc ba tout bana poto tout au bolimboli ambo on a bino en toute quiétude boya wana na la zamba playa donc la digalvanda la peso mbote de loin donc voilà programme na biso eza bongo venango Bama Blanchard venanga ITBP Minosi TB Minosi donc musika na bossa na donc voilà. Numéro de contact déjà 00243 89 89 44 637 00243 89 89 44 637. Faut sur parfum divers balama. On fait Antom Bengani na peso mbote na Gervais Katende sénateur. Gervais Katende sénateur, il y a Clarisse Luba qui ose émission na biso to role mboboa ba tu sais. Papa po bongani mais talara habité sénateur Gervais Katende. Taina de litasbi abosana po pesa numéro so permettre nga yoshi. Et ça la bien quoi. Bien sûr, moi contact. Mais plus 243 89 830 76 72 plus 243 830 76 72. La bosanité commandant JPS Mokonda mona mko Bama Blanchard TB Minos magé bosola rafome to salara ke pobozala. Voilà, merci, vous aurez encore le temps. Alors tout est bien qui finit bien, merci à vous, très chers internautes, merci. Nengo P sera toujours fidélité dans 3W Bongania Media. Merci à Dimitri Bongania derrière la caméra, merci aussi à la réalisation de Dimitri Bongania, voulais-je dire, et derrière la caméra Denis. Et Monsieur l'aveugle, Denis, donc à l'émission Stokoufamusou. Je dis aussi un grand merci à notre kinésithérapeute Paul Bongania, bientôt une équipe nationale, kinésithérapeute, il y a bien. Agence M France, agence, il y a décoration, il y a sûr. Donc, obsèque, il y a Papa Lutumba, décoration, nyonso au Boromonawana. Alors, agence M France Moutessa Liango, Maman Marie France, depuis France, donc merci à vous. Donc, décoration dans le bien. Ils allaient à mariage, ils allaient à Nini, donc, bazan a déjà la misapi. Nous étions là, sali décoration, boutou, malgré que Général Kassongwaye, Kata Bimisa Zonga, Baluka Sa Boti, il fallait qui, Bazongi Sikara Place, donc, sali si Batou Moussala, mais agence Wana, je vis, là je salue mon ami Joël. Je vis comment est-ce que c'est déboulonné pour si serment Moussala Wana à 5h du matin. Décoration Boromona Wana. En tout cas, c'est l'agence M France, Maman Marie France depuis France. Je te salue aussi. Merci à Papa Apo Bongania. Merci à Crispin Bailingue. Merci à Junior Manitou, Monsieur Grenoble depuis France. Hugues Manitou depuis France. Gloria Maïnga, la reine d'Angleterre. Joriane Maïnga, la princesse d'Angleterre. Arlette Maïnga, Gina Maïnga. Joe Manitou, vous êtes tellement nombreux. Napoto Kuna, Tozelaraka, Maman France, Kalamingité, Tozela. Bientôt à 16h, Toza trop occupé. Alors, on a tiki au plateau et pas une Obino. Merci. Moi, une ou deux chansons au choix pour faire plaisir. Eh, Manzembo, moi, je viens en amour. Et puis, Nzembo, on a mon sala et bêta à Tile, le bain banamike baimba. Baimba, vous n'avez pas mouké Tonga. Nzembo, on a un Tile, le banamike baimba, Nzembo. Mais toke na no. Tango etani moi moko bimakasi ngai na motema molele makasi tozwana bomwana l'amour a fou koleka kutwa damu na Eva na jardin d'Éden. Ah papa po Bongania sénateur Terse kaboli banzela kasi moluka zwaka ngai na vandi na porte fungola motema Liberté ozuaki lokola mwana nyonso makanisi ake kosakana kozongela mama na ye Destin kaboli banzela kasi moluka zwaka ngai na vandi na porte fungola motema ye ngana wiye mbalingo esila kite na motema na wase babotoli ngayo pona mbanga kinsala nakosenga na nzambe bwaka mosala lokola mana bato nyonso ya mokili balokota bongo yeba valeur oya bolingo napesaki yo
ngana wiye babotoli ngayo pona bongo kintsala na waso bolingo esila kite na motema na tikala wa mpasi lokola makolo ya Yesu Masiya mbabaka na sete na kosenga na nzambe mikolo misona losambo na sekwa lisusu mbana se mokolo ezali yakasamba mobali mosusu sengara Yesu alakisa yo buku na ye ya motema etona bambongo zongisela ye bolingo lokola na zongisela kayo papa yelongi na talatala ngana wiye natikala na papa sise ozunga wayaka ora papa ngana wiyo naleli ngana wiye nameki banzela nyonso esukisi selo sambo na bokola bangwata na makasu bakokola yo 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 ngana wiye naleli ngana wiye Dolita Sbi babi nzembo yo venanga na mwembe gauche na pese mbote parce que babi nneso bandika nzembo donc c'est que œuvre kinda quoi histoire ya finanga suki na équation souci pona mobali oyo nalinga na motema Francie weta pasi yango yo sali bapota na motema ebimisi makila sali berosion berose tumboli bampasi kasi elingi emema finanga na lilita Francie yo Dimitri Bonganya Media Francie alulaki nga nayebisaki ye que nazali orpheline de père et de mère. Papa na maman bakufa na virus Ebola na Mayombe mbazanga na prise en charge na bamamelo ya Sainte Thérèse. Pardon Francie kolangwisa nga loveti noki baya kobengana nga na kuvana kosuka wapi na kosenga nzambe alotisa ya pasi ya makanisi mangai na bombisa na motema wana yoko comprendre que nazalaki ko souffrir mama Dolita Sbi makambo yango kotushe motema pichuma tungala na Fabien Minga naleli ete ozonga moyoyo ya nganzoto ekokondo na mawalele mama ye naleli ete boyoka kolela na ngai ye papa po azalaki Dolita Sbi prodigue du conseil avant que les bon Dieu prenne son âme. Ne te précipite pas doucement dans la vie, comme la tortue. Dans la vie, on t'aime doucement, comme elle est en poulaya. Hey, hey, on avait l'inde bolingo. Tenez les bêches, mettez les roues. Pour déraciner tout ce qui est comme un blocage. On bâton dans les roues. Comme un blocage, tokolongo la bâton dans les roues, oh là là, oh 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 oh, ah yeah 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 yeah, oh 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 oh, ma yele ma silingai, mwana moto libo soit des chemins, nzela nini ngana landa, pona me retrouver, Shibafo. Ah yo Shibangula, pour ça koyembe kosila te, mawa. Yahweh apasanga Jules bavama kasi ya kozwa ya ninyango nazala paresenga messieurs nazala pemba ngute kasi toujours na milieu
na kombo ya Jesus nde un jour elonga ngai likunzi zoki naluki te nanya kosalisa Nzambe pesa makasi ete nazwa mokili elingi te bayeba salisaka bato bongo ya tongoko tala ye akabaka na lolendo ive bapo yawe apesanga Gilles bava makasi ya kozwa ya nini yango nazala paresenga grand messieurs nazala pe mbangu te kasi toujours na milieu na kombo ya Jesus nde un jour elonga. Ah, Dolitas B. Ah ouais, gratte-moi ça. Papson ndenge alingaka be bosoi. Une mitine fa la mort c'est toujours la vie. Bakalomni na bino na lemba na babobare mami. Hata nazwi lelo telobi na kozwa kala salumu kome kasengak yango yani yango koma kolanda wili shungo sika nyonso ya kobima libere motema na nga nasaka na lokola baninga ngai nazali nanu mwana yeyeyeye medo shauma dialo ndaba yeyeye. Dolitas B. La vie ezali na moke ya kozwa Angel Moselo batela edonzolo ko José Mukeba parfait zola e Junior okito Jacques Ngunya Emile zola okito nakotanda kwanganga te ponga nanginda e katirita manga na boy na sala na bolingo ya mobola eke sala bolingo etambusinga motapo na yo Claude Tembe nga na yo tola panaka bolingo ya mosisa o elenda plaisir komi kosala nga de risteranda na briski mpangie akushikwe